Exaucé. Exaucé. Asi frère. Nalobi uh, mama tikeli nga mbongo pano te. Bo depuis kanga akoma saki ya ndako so moto alinga bima yo atika mbongo pana eza ni panier babwakela ba salite. Exaucé. Naotuna mpo nalinga nakende faculté. Ya naotuna so mama tikeli nga mbongo pana yo. To bosolela ye na ye. Ayebisa yo ke otika mbongo pana nga. Non na ndenge mabe te mpo namoni mpe mbongo te kuna na ndako yo na yo otuna peut-être yo parce que yo nde moto otikalaki kaka yo moko. Na mpe banki te babombisa mbongo soko moyo oyeba mpe eza te fo benga ye na telefone. Je sais. Yango natuni natuni mabe to ndenge nini? Bo ba réponse ngai na poison donc omeli yango okufi ti. Oh. Mais lolenge o répondre nga eza ndenge fo répondre nga te. Lolenge nini? Bo ba question poser euta na Bible mpo na répondre na répondre ba question ya Bible ba réponse ya Bible. Mais non d'après tout nga naza mokolo na yo. Obona boyiki mokolo yango. Oh. Nde faut répondre nga boye. Lupango ke yo olongwe yaya nga na remplacer la place no bakomi bona boka lupango oyo aloba na nga boka. Donc yango ozo répondre nga boza très à l'aise. Fana naza mal à l'aise wana bomi na. Donc yo ozo respecter sous mutu te na ndako. Mama na nga nzambe. Ah. Exaucé. Pongo na respecter mutu te na sali nini? Mais non, nayebi te na façon oyo ozo répondre nga mpe na ya na yo yango wana nde. So fana répondre ndeni batiki mbongo batiki nga mbongo tout ce que fana loba ndeni. Ok, merci. Oh, merci pour Nakomi comprendre yo sikoyo. Moto apesa yo souffle de vie na ntongo omona olamuki mpe osimbi obandi kaka bango na telefone nini kopesa merci bongo nde osenga merci kende opesa pa nzambe. Ah bon? Eh. Merci Exaucé. C'est ma toute dernière fois ya kotuna likambo. Kotuna mpe motuna te mpo oza inspecteur te. Eh. Inspecteur otuna mwana motuna kaka nini? Jury pratique to nini? Kiala. Oh, merci près. Donc comme si na ba niveau ya komanka nga pena boye. Mais kokende faculté soki faculté okokende ere ezoleka ti babengana te babengana te na faculté yango. Mais eh, eh, importance ya kokende kuna na mitu eza fo nazala na mbongo na maboko. Siko mbongo yango natuna yo fo répondre nga ta bien mpo nayeba so nakosala ndenge nini okomi kokatela so bamangala so ndenge. Bato batambola makolo bazala na 3 mitu baza mpe kaka yo kokende mpe makolo avenir eza sombre ti le peut-être okozala mokonzi otambola mituka lelo so obandi makolo esa eloko te. Po oza leki na nga, so ozalaki leki na te nakokanga nde yo ndoki ya vie na ngai. Obosoka nga ndoki nde esani. Osekisi. Soka nga ndoki nde esani. Bandoki nyonso balokaloka bato kutu badelivre bango bakoma na bango kobanga Nzambe. Basala nini? Bakota prison. Moni kutu kindoki bakangela yango.